De nombreuses familles sont en détresse en Afrique du Sud. Makambu Oyo, il y a rapatriement volontaire, to komi wapi exactement. Parce que ma famille est katani, ma famille est kaboni, papa a commis epai, maman a commis epai, bana koto, on ne sait plus contrôler bana. Bana baike, balingaki na bango bazonga na kati ya bana oyo balingaki bazonga misu bana kotanga école normale bamisu bakomaki déjà na 6e des humanités oyo abengaka yango métrique, c'est-à-dire que examen d'état il falaki basala yango basali yango te mpo babengaki baboti na bango ke il falaki bazonga na situation oyo ya rapatriement volontaire ezali kopesa bango mpasi bakokaki susu te lokola mbulamatari abengaki bango c'était un certain dimanche 2 ou 3 semaines passées et que batunaki bango vous avez besoin ya kozonga lobi lendi nango wana oh ça fait 3 semaines passées un mois todi kokende bandimaki batekaki biloko na bango ya ndaku bakabaki misusu bayaki basenregistre esalamaki ndenge esalamaki wana eke bakendaki te na kolobaka bakolia te po de toutes les façons na Afrique du Sud tokobeta lisolo ya kolia te kasi soki ekomi na ntango ya kolia na baprisonnier babanda kolia bien ke bato ya ndaku epesi pasi. Pouvez-vous imaginer quelqu'un qui était père de famille, il était responsable chez lui, il payait son loyer, il payait les minervales de ses enfants et consorts, on lui demande de venir pour rentrer à la maison ateki biloko na ye na bamwashi na prima ngondo mwanda mambongo wana akende na Kinshasa aye et puis akeite. Allez-y un peu comprendre bato wana stress oyo baza nango. Xénophobie oyo ezali baya liboso te esalama na ba 2007 to 2008 kuna ya 2015 etika badega ya kosakana te. Surtout xénophobie ya 2015 bavictime bazali ebele tokanisaki lokola bavictime ezali bato bamboka mosusu nzoka nde na bavictime baxénophobie nyonso tu tomonaka mpe bacongolais epesi ngai mpasi témoignage ya ndeko oyo victime ya xénophobie ya 2015 ndeko wana atikala to akoma na chaise roulante mpona makambo oyo ya xénophobie soki ayaka na ye Afrique du Sud te nde sika boye akangaki kozala de makolo na ye kasi makolo esalaka susu te abeta ye masasi likolo ya xénophobie. Kasi on s'interroge pe awa epesi pasi ndeko oyo explication apesi tokolanda yango awa na émission ya Vino ezalaki nde nini avant ozwa violence oyo ya xénophobie, comment est-ce que vous vivez? Ouais, je vivais normal comme tout le monde na bandaki kotambola ndenge bato nyonso bazala makolo mibale nazalaki na chaise roulante oyo ayebi ngai na bandaki kotambola nde bato nyonso batambolaka grâce à xénophobie nde erande nga ndenge naza sikoyo na moment bato nyonso baomona ngai. Kaya ndeko oyo epesi pasi je crois etuki na bitema na bino, est-ce qu'il faudra-t-il continuer à attendre pour na korapatrier bato d'une manière légale to bolingi badega ya boye baka ya boye ya lisusu ebele? Qu'est-ce qui s'est passé au juste? Pourquoi les Congolais ne sont pas rapatriés? Est-ce qu'il y a une nungu rapatriement à Liboso ou Salamaki? On peut plus se voir la face de oui, c'est vrai. Gouvernement a attaqué beaucoup, mais beaucoup plus. C'est-à-dire rapatriement, il y a HRD à Zone Saki Batou. D'ailleurs, ambassade, il y a République démocratique du Congo, au niveau après tout, il y a confirmé qu'il y a soukaki na identification. Nous sommes là, il y a beaucoup HKC. Et tout cas qui mettait à Batou pour avion et zonga qui tourne le bosso presque à moitié vide. Qu'est-ce qui s'est passé? Est-ce que Batou Basala qui m'a kabwa dengue longo banaki? Ba cancellation. Bazo qui va mikande à Batou. Ba kelek dans la immigration comme c'est doit to ba zela qui joue en aéroport. Pour immigration atala non a rappelé condition erreur ni ne salama kiwana oyo sali ke ezo tambala oyo batu bakene disute tala masolo tokosola awa na émission ya lelo mbote na bino bandeko balandi ya radio lokoyo télévision bisika nyonso bozwami merci confiance na fidélité oyo bo continuera kopesa programme oyo radio lokole masolo epai wapi chaque fois tokutanaka kosolola makambu oyo ezali koleka na communauté na biso africaine mingi biso ba oyo toyokaka lingala ngai komona ngai Fiston Pelende tata ya Sedek na bakayango chaque fois soki mba liboso otala biso tosenga kana yo ko liboso la main sur le cœur yeba bongo na ko s'abonner soki o s'abonner Kobosonate, kofina cloche à notification pour la Oratakaba programme na bisoté. Vous pouvez également nous suivre sur notre deuxième chaîne Kakana YouTube, cette fois-là au Robeta Afrique Masolo TV,
s'abonner na deuxième chaîne oyo ya biso. Bandeko ya TikTok, tozali pe lisusu na TikTok. Na TikTok na biso, okobeta Fiston Pelende, s'abonner na page na biso ya TikTok. Ya tokutani lelo awa epesinga ipasi na lekamo toyoki tosola makambu ya rapatriement. Et lelo na émission lelo tokozala na invité spécial akozala na yemoko awa pendant 10 à 15 minutes ako expliquer biso ba faille makambu oyo salami na rapatriement volontaire 15 où ils sont faillis. Et si quand nous bongisa pour la future makambu oyo ezonga li susute kasi ya motoko bakuna na ko proposer au tala. Moi, interview que nous avons sélectionné témoignage de Oyo Azagi Moko ba victime de la xénophobie Oyo Salama qui en 2015. Vous voyez bien Oyo comme parce que 4e xénophobie Oyo Salama en Afrique du Sud et puis Oyo 4e ou 5e je crois. Il y a ma ben des Oyo kasi cela ne veut pas dire que Oyo les kaki kuna ba victime ezali to mona ba victime to mona ngana mona ko beta mutu li beton na mutu ti akoye kao to mona yango. Tout le monde ba Mozambique ba boma bango pas oteka tomate na nzela et cela se répétait na bala oyo et puis c'est quand il passe histoire au Congo tozi ba cas d'histoire to représenter yango na cas de congolais passé à congolais suivez son explication ndenge ya sala et comment ki ndenge nini azala ki na très bien azo évangéliste abana ko évangéliste a comment ki na Afrique du Sud ndenge nini et ça les loboye Afrique du Sud et remercier Atika na chaise roulante. Nous sommes tous par bat oyo Afrique du Sud est décevant biso ya kosakanate. J'ai perdu mon frère en Afrique du Sud, il a été poignardé et Atika biso en Afrique du Sud. Moi-même j'ai été enlevé en Afrique du Sud oyo parce que nous sommes descendants il y a Moïse, descendant il y a Abraham, descendant à Voulouz Kimbangu et nous continuons à résister. Alors vous n'allez pas nous faire peur parce que biso to yebe sikanini oyo to telemi. Toi na témoignage de oyo ndenge ça qui a comme la chaise roulante à partir de la xénophobie au en 2015. Nazoui bien il y a 2015 parce que bino a évité beaucoup à ndenge nini. On peut pas fiston et ça le kuta ndekwana babuke bakola xénophobie ote. Et ça ya kala na bi oui, et ça ote mais ça ya kala na tie yango na illustrer yango pour na réveiller peut-être conscience ya bakondi. Et réveiller mission diplomatique au yabiso. Que batu il faut bazonga et surtout bakase bangondo bango po mabe eyate bakaya boyel shooter yango to tiango to na ndeko so to zongi et puis on va recevoir invité oyo ya biso suivant vu nous allons nini avant aux violence il y a xénophobie comment est-ce que vous vivez? Ouais, je vivais normal comme tout le monde na bande ko tambola ndenge batu nyos bazar makolomi balé nazaki na chaise roulante oyo yebi ngai na bande ko tambola nde batu nyos batambolaka grâce à xénophobie nde erandenga ndenge naza siko na moment batu nyos ba omona ngai so ezwama kibiso na début ya xénophobie ya 2015 motutu ayebi yango même ndaku ya grand-mère do ya tante na ngai ba brûla kango même na ba xénophobie na ba image pezali bon ba zulu ndenge bazawana soki ba kangio par exemple ba sengio mbongo opesi bango batikaka mais ya xénophobie eza ndenge moko te bako opesi bango ko kozana ngo pesa mais yebaka ba osalo mabe parce que xénophobie wana exactement un numéro makas entre 2013 nde nakendaki mission évangélisation et après mission église nde na se dirigeaki vers Afrique du Sud pour na koluka kaka ndenge ezalaka koluka nde na komé pe na South Africa nazalaki précisément na Dirba oyo na anglais ba bengi Durban na français eza Dirba nde nazalaki wana na Pointe Road c'est ça. Voilà. Comment il a nini na kendaki na 2013 ti na 2015 nazalaka toujours kuna et na ndenge xénophobie à 2015 ndeke okutena ngai à partir ya kuna ndeza comme histoire na ngai vu nous allons nini avant aux violence il y a xénophobie comment est-ce que vous vivez? Ouais, je vivais normal comme tout le monde na bande ko tambola ndenge batu nyos bazar makolomi balé nazalaki na chaise roulante oyo ayebi ngai na bande ko tambola nde batu nyos batambolaka grâce à xénophobie nde erandenga ndenge naza siko na moment batu nyos ba omona ngai
Ok, merci. Et les cas qui ndenge nini na jour wana pose attaque wana comment et c'est pas ça qui commence au qui ko expliquer biso yango. Ok, biso ezwamaki biso na début ya xénophobie à 2015. Motutu ayebi yango même ndaku ya grand-mère do ya tante na ngai ba brûla kango même na ba xénophobie na ba image pezali bon. On a biso ezalaki biso tozo ko se déplacer to bima Dirba to kende Johannesburg. Okay. Bon biso pe toyebaki te ke bango dia batiaki ba signal na bango ke no xénophobie ezo bana na Airtel. Bon tellement tozo sa voyage toyo kende ba côté wana ezaki vraiment ba banlieue wana na ba autoroute wana kota Kimia nde to telemi to renforcer makamba carburant nde to mona batu babimela biso brusquement. Masasi bandi ko beta mana lokola tozali na guerre. Jusqu'à ce que nga na batama na kata mutuka ndepe baye babimisi nga wana chauffeur azaki déjà na se deux personnes tozali na mutuka bakimaki déjà na ebité destination na bango so ezaki ndenge on est ba erni ba 20h ba 20h c'est zele so ba 20h. OK. Nde ba beti chauffeur Masasi akufi et puis ngai ba récupérer ngai wana bakena ngati na zamba. OK. Comme si na zamba tellement mutu na mutu azana kibonzamba sambelaka. OK. Les jours là mon esprit m'a chuchoté na sambela. Et puis on ba beto da Masasi ou encore na noté ba telemisi ngai boy bango bakomi kosa ba discussion entre eux. Nde mbala moko nga na sambeli ka kuyaka muke nzamba zwa molimo na ngai puis alimbisa na bango pona mona déjà liwa na misu parce que bazulu ndenge bazawana soki ba kangio par exemple basengio mbongo opesi bango batikaka mais ya xénophobie eza ndenge moko te. OK. Bako opesi bango ko kozana ngo pesa mais yebaka ba osalo mabe parce que xénophobie wana exactement un numéro makasi entre ba sud-africain ba zulu précisément na otsa ba zulu et puis na ba étranger. OK. Nde ba meki ko ça l'échange bango mbale na yo kaka ba exécuter ba betinga Masasi na ndenge na koyaki. Ça va avant d'évoluer. Le débat au babaner au sala bango mibale l'air bakangyo ba mimio na zamba débat bando sala. C'était sur quel sujet bando sala débat ya nini? Bon, en tout cas au lieu ba lo anglais banda ko lo ba kizulu. OK. Tellement na zema makasi tena kizulu banda ko lo ba kizulu et puis directement bango mbale ba se décider to beta nde ba beta Masasi. Là ba beta ke bomba ozaki na biloko na mbongo ozalaki na biloko ya important ou comment? Oui, mbongo ezalaki bazwaki o nyoso bakoka kozwa. Bazwaki mais tellement déjà ba bandai déjà ba Masasi wana nde omoni esengelaki pe ba exécuter ngai. Nde nazaki exécuter na plusieurs balles na au niveau ya thorax. OK. Yeah. C'est passé avec bongo et puis de 20h là nde na koyaki na yebaki susute ti na nenge ba 22h30 comme ça et puis la police yaki et puis ba ambulance yaki nde ba yaki kozwa biso nde ba memaki biso na ba hôpital soit na ba morgue. C'était comme ça. Siko na zamba bongo ba nani ba alerté qui ba policier ezalaki par des coups de feu ou il y a un service, il y a certaines personnes ba benga qui ba alerter la police que non voilà tous attaqué pour la xénophobie. Donc place to telemaki ezaki na compagnie moko ya garage moko ya ba mitu kaminene ezaki wana. Agent sécurité moko ezaki ande alectaki pokuna soko bengi na kaka na numéro ba pesa wana même la police même ba service ya hôpital ba urgence bayaka nde bayaki ti place ngala zalaki. OK. Nde kutunga ba chien policier nde mutu ba mona nga na kati ya zamba wana. Ba chien policier. Oui. Donc l'air bazo luka nde ba yo retrouver. Ponga ma ba bimisa nga ba kende na kati ya zamba. Ba kenda na zamba kuna donc ezalaki chance na ngai. OK. Pour na ko lobeza chance nanga po soki ezaki ke bakata nga ba machete nde ba okata bande kuna biso. OK. Po bango kuna vraiment bazo kata. Peut-être bozo mona ba image o ezoleka na ba réseaux sociaux wana bazo laksa bino ndambu. OK. Biso nde to vivre ba réalité o zo mona bakanyi ndeko na yo bakati maboko bakati mutu donc mutu akufite me ba okata ye bomoyi. Eloko ba osala biso yango na South Africa. Donc bazo nyokola mabatu donc pona nga les jours là ezaki loko la chance
donc nzambe azalaki kati na nga babetanga ata masasi na nzela masasi nzambe asali grâce na zongi mais na komi paralysé na membre inférieur donc c'est Voilà. Merci na régie pour na ba image Oyo. C'est que nous pouvons dire que force à toi ndeko Oyo Afrique du Sud et remercie na ndenge et remercie wana. Nambi pour na bino moko ya ba président ya communauté congolaise na Afrique du Sud, lui s'appelle monsieur Ernest Boyenge Oyo. Azali bongo na séjour na mikili en poto na cadre ya misala mais ça ne veut pas dire que c'est un handicap aïe bongo ko contrôler communauté Oyaye à dirigeaka. Président Ernest, bonjour. Bonjour papa fiston Pelende Tata Sadek. Bonjour à vous et à vos spectateurs. Voilà, merci beaucoup, Président. Bienvenue dans la session d'habitude à Liboso et à Mokole Lelo. Il est presque 8h30 chez nous ici à Johannesburg et même heure, on a bien avec la poto. Alors, bon séjour ici, vous allez avec la poto, mais vous avez mais puisque vous allez président, ma charge au Ndima, puis Kumba au Ndima, il y a un salé qui est sur la main, mouké, la situation où il s'est passé dans la communauté d'Abisso en Afrique du Sud. Merci, papa voilà. Sadek. Voilà, je vais aller tout droit au but. Président Ernest, c'est la deuxième fois que tu as un mieux pour le Makambu Oyo. Il y a la xénophobie, il y a la xénophobie, il y a un rapatriement, il y a un rapatriement volontaire. Il y a un rapatriement volontaire. Organisme mebele ça la kayango déjà notamment organisme suspect ça la rapatriement volontairement mais oyaka oyo et comment qui makambo ya mburamatari po ba pays ebele ba sala ki ba rapatriement ya biso et comment qui nungu qu'est-ce qui a failli na rapatriement oyo, qu'est-ce qui s'est passé ba fa ezai wapi et ba fa yango ba bongisa yango ndenge nini malobumbo ka yo président. Merci Tata Sadek. Effectivement, tozali na situation en détresse. Biso baye topona Afrique du Sud comme mboka na biso deuxième pays na biso pays d'accueil. Malheureusement, ba événement oyo ya xénophobie bato bayoka kango na mosika mais baye ba réalité nango te et komi na situation oyo ba kongomani nyonso baza koluka bakima bakende parce que misala ezali te, accès na soins médicaux ezali te, accès na kelasi ya bana ezali te, vie na yo ezali menacé chaque jour, tracasserie et pas ya ba policiers et pas ya tous les agents ya immigration mikolo nyonso, tracasserie na ba o baza kosala commerce bayebi bozali na ba marche presque tous les 2 fois ou 3 fois la semaine, bako kangela bino ba shop, bako botola bino mikanda, bako la vie est devenue difficile, bako telipe bato mosusu na bandako ko bwaka bango libanda, y en a qui dorment dehors. Donc nous sommes dans une situation de détresse, to beta kimbela, to sengi l'état na biso, gouvernement na biso, mbola matadi na biso, basunga biso tozonga. Tokokaki komi organiser biso moko tozonga ndenge toyaka. Mais malheureusement, toza na situation ya détresse, po babote le biso nyonso, babuki ba business, babimesi biso na bandako, to perdre nyonso, bana babengani na kelasi na ba hôpital, bazo bwaka biso libanda, oza na situation moko, tu ne peux que demander au secours. Tango moto azali na mabele, asengaka basunga ye. Tosengi merci na mbula matadi, ayokaki biso, atindi avion, badekese mbongo. Mais ces choses, ezalaki mal gérées, tolo babos. Gestion, ya avion ou ezalaki dépêché, ezongi à moitié vide. Toloba. Yo soko ozali sponsor, au PC avion, bato baleli, balobi, tinde la biso, ba avion tozonga. Ya liboso ezongi moitié vide. Okotinde ya mibale, odekese mbongo. Pona 280 personnes. Bato bazongi na avion 133. Okotinda susu mbongo. Mais le fait que bango ba faillir, ngolo bate que biso ba congolais to na besoin te. Pour même ba congolais oyo bango ba identifier qui 1500. Ba bengisi d'abord
280 batie bango na kati ya kwa koso lisusu ya détresse. Donc biso tozali na détresse, l'État azwi biso en charge po azongisa biso, ba mosusu bakei, ba mosusu batikali, batie bango lisusu na problème mosusu. Parce que ba oyo batikali balongoli bango na système. Donc bakoki kozala lisusu intégré na mboka te, faut babima. Mais bakobima mokolo nini po bakomi sikoyo dans les caisses que c'est. Bazozela mbula matadi a dekese mbongo. Bazozela l'État a dépêché avion mosusu po bango bakende. Mokolo bakokende eyebani te. L'État aussi se pose la question à savoir, est-ce que la réalité oyo ezali vrai ou pas? Vrai ou pas? C'est ça la situation dans laquelle nous sommes. Mais qu'est-ce qui a créé la défaillance? La défaillance ezali na niveau misato. Mauvaise gestion ya mbongo yo ba dekesaki pona ko faire rapatrier les gens. Ya mibale défaillance na niveau diplomatique. Parce que c'est l'Afrique du Sud qui autorise les gens de sortir. Parce que la majorité à bateau baza kokende. Tozali na ba immigré, tozali na ba oyo baza na ba dépassement de séjour, tozali na ba oyo bazali ba réfugiés, et puis tozali na ba oyo bazali ba demandeurs d'asile qui n'ont jamais été statués. Donc, yo sengaki asile, bakoki autoriser yo kaka to bimozo na mboka na yo parce que vous êtes en situation de détresse. Il faut ba annuler demande na yo asile, et puis l'État vérifie que au cometa crime mon côté na mboka na bango, et puis a autorisé yo kende. Yo motoza na dépassement ya séjour, ozali irrégulier, ozali illégal na kati ya mboka na bango. Normalement, il faut yo purger peine. Donc l'État des fois joue décision à Koloba, au purger peine était dans les cadres diplomatiques de pays à un pays. Balobi bato wana malgré que ba dépassaki ba séjour na bango baza ba irrégulier na mboka na biso na cadre oyo ya diplomatie tokopesa bango autorisation de sortir bazonga epa na bango. Donc c'est l'État sud-africain dans les cadres diplomatiques qui négocie avec le gouvernement congolais pour permettre bato baza ba irrégulier ou baza na ba dépassement ya ba séjour bazonga mboka et qui n'ont pas commis des crimes en Afrique du Sud. Mais ce qui se passe, c'est que dans la procédure, biloko wana nyonso et équipe oyo, ambassade s'est choisi de travailler avec, ont failli la communauté. Parce que la délégation est venue pour identifier ba Congolais au bachaki liste na bango, kombo na bango dans la liste de rapatriement volontaire. Ba procédé bato wana, ba pesi liste na Oma Fez a vérifié la côté na bango lobby sur 280, ngai na kopé sakaka 144. Mais au même moment, l'ambassade fait appeler 280 personnes pour na koloba na bango ke bo milengele boya parce que vous allez rentrer chez vous. Ce qui veut dire quoi? Vous devez na tamoko ya mokuse teka kaba annuler ba contrat na yo ezala ya bana na kelasi ezala bo parce que yebi ke yo ozali ko kendo zozonga na mboka mbela na yo sengaki na l'État ba yoki pe l'État bengisi yo, c'est l'État qui te fait appeler. Quand yo komi kuna l'État te prend en charge. Mais la prise en charge de l'État congolais, ce que nous avons vu, c'était quoi? Batie bango d'abord na ba hôtel luxueux. Pendant 2 jours, 3 jours, ils ont été mis dans des conditions, waouh, tomoni ba image. Mais quand bango batie bango na condition on a 2 jours, 3 jours, parce que bango na pas calcul na bango, liste na bango, baningaki bazwa autorisation et à sortir à batonion sont dans les cadres diplomatiques. Mais malheureusement, ils n'ont pas obtenu la sortie de tout le monde. Ce qui veut dire une partie parte. L'autre partie, vous devez dépasser provision na binoya
il y a prise en charge. Maintenant, Sukoyo, comme vous êtes dans un imprévu, dans une urgence qui n'avait pas été prévue, que beaucoup soient battus en charge au-delà des 3 jours. Qu'est-ce qui arrive? Moi, je vais maintenir bango na luxe ezate, allez bokiti si bango bokena bango ti na Yoville, bokomi ko luka ba esika ya ba 300 rentes. Ça démontre qu'il y a une mauvaise gestion de fonds qui a été reçue, il y a une mauvaise, comme je dis, faille dans le cadre diplomatique, hein, et il y a aussi une mauvaise façon de gérer les personnes que vous prenez en charge. Et dans les prévisions, tout ça n'a pas été vu. Lelo nazomona bazoloba na bato babandela siko na niveau immigration a enregistré bango longola bango na système. Après bazela, gouvernement congolais a dépêché un avion et a décaissé. Mais ils vont le faire quand? Quand yo longoli moto na système, il n'a plus droit d'habiter et de vivre en Afrique du Sud. Il a zela bazongisa. Oui, bakokanga a été la police parce que il a un document qui indique que il attend la déportation. Mais est-ce que c'est vrai que ces gens-là ont un document qui remplace les Ngouda? Ils n'ont pas de document? On les a rien Non, bazalina, soki bakangi bache empreinte, bakomona na système que azali enregistré pour rapatriation volontaire. Okay. Donc, dans ce cadre-là, on ne peut pas l'arrêter. Okay. Mais il ne peut pas faire des activités en Afrique du Sud. Il ne peut pas rentrer dans sa vie régulière comme c'était en avant. Donc, Botier en limbo. Ayebi mokola kozongate, azali, il n'est plus sous prise en charge par vous. Normalement, ce cas dans la situation où on a moto en attente du voyage, azana te moto azana transit, azana charge. Il y a moto à tout faire sortir. Na minute azana charge à l'État, mais l'État ne motatie na condition wana. Mokola kokende eyebanite, il ne peut vaquer à aucune activité. Il n'y a rien qu'il peut faire. Si vous avez une détresse, vous avez une détresse. Nous avons une faille de procédure, une faille de gestion à l'État. Une faille, il y a avion, comment il y a un avion parce que il y a une détresse, avion, il y a 280 avec 133 personnes. Ce qui veut dire qu'il n'y a pas de détresse. Mais en réalité, sur le terrain, tout ça, on a plus de 15 000 personnes qui veulent partir. Ce que mais 280 bakendeki, plus de la moitié bazan la détresse lelo. Ce qu'on a une copé ça, confiance dans le gouvernement nabiso dengeni. Pendant que mayele nabiso, miso nabiso, ezane nambulamatari yamboka nabiso. Voilà, donc il faut remédier la situation pour que tout le sabato bazana posa ya kozonga, pe bazana posa lisungi ya mboka na bango. Bazana confiance que mboka na bango ekosunga bango ezongisa bango. Voilà, merci beaucoup président Ernest. On va pas prendre beaucoup de temps, si on va chuter, on chute déjà. Un message particulier à tous ces compatriotes au bazana détresse wana oyo ba teki ba kabine surtout et si voilà les athées bazo vana na baola na libanda bana bazo lia bien te message particulier na bango. Message nanga ezali bo. Rapatriement volontaire ezali entre le gouvernement congolais, l'ACR et le gouvernement et un pays d'accueil. Ce sont les 3 personnes qui font le rapatriement volontaire. Ce n'est pas des individus qui appartiennent dans une communauté qui doivent prendre les devants et à faire rapatrier bateau. Alors, ngai nazolobela ba membre de la communauté congolaise en Afrique du Sud, ba congolais nyonso. Ne faites pas confiance à des individus d'une communauté quelconque qui viennent au nom de l'ambassade. Moi, je les appelle les lépreux. Moi, je les appelle les lépreux. L'ambassade ne peut pas se faire représenter par des tierces personnes qui ne travaillent pas pour l'ambassade. Et si, effectivement, l'ambassade n'est pas qu'au salaire,
vous êtes en train de vous mettre dans une situation où bakolongola bino na détresse bakotisa bino na détresse mosusu. L'ambassade est responsable de ces actes. Soki ambassade a bengio, ambassade a kozwayo en charge, ambassade a na pouvoir, azana makoki, azana nyoso pour ami assurer ye mota bandaki, ye mota kosilisa. Pour lelo ambassade azali komi benda na sima pona lobate, ya yebi makambo wana te za membre ya communauté nde bazo sala makambo wana. Et pourtant biso tosengaki nde ambassade na biso asunga biso parce que makambo ya rapatriement ekoki kosalama na niveau ya président de la communauté. Parce que ezali ba démarche o ezali ko engager l'État congolais na l'État sud-africain na HCR pona ba o bazali ba réfugiés. Bangonde biso to ko aider poto lo ba bato biso to identifier ba lingi kozonga bangoyo. Nous pouvons assister à indiquer les gens d'aller à l'ambassade. Mais nous ne pouvons pas être des personnes qui organisent les rapatriements. Alors, Congolais nyonso, le gouvernement congolais doit prendre les devants pour l'initiative ya kozongi sabato na mboka. Et pour que ceux qui défaillance ezali, c'est le gouvernement qui nous a failli. Parce que na minute yo nana azo faillir biso. Ezali bato yo bango ba ponaki nde basali organisation mabe to ezali gouvernement yemoko. Voilà. Merci beaucoup, Président. Ça, c'est une question auquel Totuni Angope na mission diplomatique na mission à niveau à Pretoria. Donc, il va répondre à Ango. Venez en aide, venez en secours, na batu oyo baza en détresse, surtout na Durban. Bande kwazola na Libanda, na Johannesburg, ndenge moko, na Mafinking, partout, na Witbank. Donc, bolanda ki life na biso ya lobby, ndenge baza en détresse. Mission diplomatique na biso, bosala quelque chose, no bandeko oyo, boko lokota, toboye comme un pire. Le cas est sans purée. Et ça déjà mabé, bandeko ba na détresse, boyebi yango soki mutana détresse et soki bawandi ko kanisa ndenge bazalaki na vino wango normal et que bino na ambassade obenga ki bango ba ya ba kende ba kite famille komi en lambeau et katani papa la koto maman la koto bana o baza ba jeune fille ba 16 17 18 kuna ba yeba ça nité, allez-y comprendre danger auto de loba. Donc vous devez faire quelque chose. Moi je vous conseille ceci. Nazo koyo kondire ba yiba bana ko sala rapatriement na Cape Town na Durban et konso ko enregistrer bato. Comment se fait-il que vous n'avez pas encore fini makambo ça la Johannesburg bonbo ki na province mususu? Finalement c'est quoi? Et si ce sont des individus qui font ça, mission diplomatique, il faut voter les mains pour arrêter en gros. Tout le monde clairement que ça nous engage pas Italie mission diplomatique Italie ambassade ça va individu comme ça conscience parce que beaucoup de gens viennent au nom de l'ambassade ambassade et ce que ça nous la ambassade vous devez vous décliner officiellement dans ma responsabilité. Merci beaucoup président Ernest. Merci à vous, docteur Papa. Je rappelle que nous recevions dans cette tranche matinale le président Ernest. Il est le président de la communauté, président de la communauté congolaise en Afrique du Sud. Il séjourne maintenant en Europe. Je crois qu'il sera de retour d'un moment à l'autre dans Johannesburg. Alors, on se retrouve tout à l'heure là pour un autre numéro de l'émission Radio Lokole Masolo sur votre chaîne Radio Lokole TV. D'ici là, portez-vous bien. Santé de fer à tous. Chap chap et tchara. Désormais, pour na bino batu bolingaka kozwa mwa mopepe outi na Cape Town, outi na Durban, outi Libanda na République démocratique du Congo, topé na Cameroun, partout na mikili ya mpoto, tala esika ya kitoko oyo koki kovanda. Yaya en collaboration avec votre chaîne Radio Lokole Télévision, to présenter bino Hôtel Regent Heights. Hôtel moko kitoko. Yaya epai wapi okolala confortable na Afrika ngele. Ezali bongo na Johannesburg, ta la qualité ya place, ta la qualité ya hôtel, ta la qualité ya biloko ya kulia, ta la qualité ya confort. Même bino batu oyo boliko sala la conférence na bino mini conférence, réunion ya mukie, olingo ya excursion ya vacances na bana.
na Afrique du Sud yaya place ya kokomela kitoko Regent Heights Hotel ezali bongo na Randburg adresse bali komona yaya na talo moke yo ozui chambre topé suite pour la famille mobimba yaya la ligne na yo kasango bokende kuna bobenga na ba contact o ezali wana soki obenga na contact wana te okobenga biso na radio loko et télévision na ba numéro na biso ya rédaction tokotia en contact na ba direction ya Regent Heights. Donc obenga biso na plus 27 61 88 58 455 pour tokotia bongo na relais na bandeko na biso oyo ya Hôtel Regent Heights qui est hôtel kitoko, confort, espace, parking assuré, piscine yaya na breakfast kitoko wapi na talo moke yaya tondi marape eloko ya mwana mboka c'est que bien. Donc Regent Heights Hotel en collaboration na Radio Lokole Foundation kitoko wapi yaya biso business day. Voilà. Et promotion na kati ya cité Aloimo VIP. Ba terrain y a 20 mètres sur 20 mètres à 2 minutes na Grand Boulevard à crédit kaka na $4,000 ya pambaye. Ba terrain o eza plat na milieu moko déjà habitable. Eau disponible, service à construction P disponible. Landa procédure de paiement. Premier compte Oyo Eza na $1,000, PO etikali futa ndambu topé $300 chaque fin du mois aux Amobimba. Avantage ezali nini? Une fois que vous foutez premier compte na yo, vous allez déjà na droit ya ko occuper le pango na yo, ko tia mise en valeur, topé ko sala misala na yo ko concrétiser ba projet na yo. À part premier compte, il y a $1,000, okobanda ko futa kaka $300 chaque fin du mois. Ti okosilisa mbongo na yo bato na kapona nini il faut kozala na lopango. Contrairement na motuka oyo valeur na yango edimiaka plus mikolo ezoleka, kasi lopango valeur na yango emataka sekomata mokolo na mokolo. Kokisa ba projet na yo immobilier meilleur investissement. Otoni okobenga biso ndenge nini, joa numéro na biso WhatsApp topé ya bapel plus 243 84 16 78 048. Topé oleki na bureau ya Aloimo. Bureau na biso ezami na commune ya Gombe, plus précisément la galerie présidentielle. Galerie présidentielle ezami en face ya Kinmark, tozawana na premier niveau na local MB1. Oyewa notuni kaka Aloimo topo bengi biso okozwa biso okoya na bureau mobimba. Bokanisi esuki wana teo yoka ba témoignage. Non, l'impression que terrain est très bien. Aussi bien limeti pembene sase papa sueno nini babo makamoto na petro te polamba na babola esengi makala yo timabanga Edgar Mvumbi papa na soki osali bongo wanobomi moto bolingo nanga mobali mbinga na mwina ngolo aboya hydroquinone soki ezotambola basheri bazokwea mayanga na retrouve douce tendresse affection epana yo nasalelo nini mpo ndimake na kupendaka sana shitakwacha pelende wenjoro yangu dans mon cœur tu occuperas toujours la première place.